Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Ngai ndeko na bino frère Ambrosio naye lisusu kokutana na bino na pokwa na lelo. Nazali na esengo mingi ya kokutana na bino mpona kosolola liloba ya Nzambe oyo tozali kobenga sango malamu, ba information ya bokonzi na likolo. Liboso tobanda kosolola Tokangi miso na biso mpona kobondela, mpona kopesa Nzambe Tata na biso merci. Tobondeli na nkombo na Yesu Masiya. Seigneur, topesi yo merci mpo te ozali malamu. Tika ete Nkolo nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo ezala bule. Nazali kosika ntango oyo ezali ngai mwana na yo Nzambe Tata Kosolola ete Yawe Nzambe liloba na yo na bandeko na ngai nyonso, Nkolo, bazali kolanda biso. Tika ete manso tokosolola, Nzambe Tata, epesa Yawe Nzambe lokumu epai na yo, Mokonzi. Mpe ndeko nyonso oyo akolanda, akolanda mateya oyo, tika ete azwa un plus na bomoi na ye. O Nzambe Tata na bule, otindelaki biso sango malamu, otindaki liloba na yo, mpe liloba na yo, Nkolo, ebikisi peuple na yo. Liloba na yo, Nzambe Tata, awa na mokili. Tika ete Yawe Nzambe nyonso, Yawe Nzambe ya masolo na biso ezala mpo na lokumu na yo, na nkombo kitoko ya Mwana na yo, Yesu Masiya, oyo azali Nkolo na biso mpe Mobikisi na biso, biso banso nde tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Merci bandeko na ngai ya bolingo, libota na Nzambe. Naza na sango malamu ya kosolola na bino na pokwa na lelo. Sango malamu tozali kobenga liloba ya Nzambe. Tozwi ba Biblia na biso biso nyonso. Lelo tokotanga na mokanda na, na mokanda na Jean. Tofungoli na mokanda na Jean 14. Tokobanda yango na 1 ti na 14. Tofungoli ba Biblia na biso na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Oyo ezali nde bilei ya bomoi, bilei ekopesaka bomoi, liloba na Nzambe. Totangi na nkombo na Yesu. Teme na biso ezali tika ete mitema na bino etungisama te. Wana nde ezali teme na biso. Teme ya mateya oyo tozali kosolola. Tika ete mitema na bino etungisama te. Bondima Nzambe mpe bondima ngai. Wana nde ezali nde teme na biso ya mateya oyo. Totangi, totangi liloba na Nzambe na nkombo na Yesu Masiya. Yesu azali nzela oyo ekende ti epai ya Tata. Yesu abakisi alobi, Bozala mitema likolo te. Bondima Nzambe, bondima mpe ngai. Na ndako ya Tata na ngai bisika ezali mingi. Nakei kobongisela bino yango. Soki na, soki ezalaki bongo te, mbele nalingaki kolobela bino yango ete. Bongo soki nakei kobongisela bino esika, nakoya lisusu kokamata bino mpo bino mpe bozala esika ngai nazali. Boyebi esika ngai nakokende, mpe boyebi nzela na yango. Toma alobi na ye, Mokonzi, esika yo ozali kokende biso toyebi yango te, ndenge nini tokoki koyeba nzela? Yesu alobi na ye, Ngai nazali nzela, nazali solo mpe nazali bomoi. Moto moko te akoki kokende epai ya Tata soki aleki epai na ngai te. Soki boyebaki ngai, mbele bolingaki koyeba mpe Tata na ngai. Banda sik'oyo boyebi ye mpe bomoni ye. Filipe alobi na ye, Mokonzi, lakisa biso Tata bongo tokoluka eloko mosusu te. Yesu azongiseli ye, Filipe, banda kala nazali na bino bongo oyebi, oyebi, oyebi ngai te? Moto oyo amoni ngai amoni mpe Tata. Ndenge nini olobi, Lakisa biso Tata? Ozali kondima te te ngai nazali na Tata mpe Tata azali na ngai? Makambo nyonso nazali koloba na bino ewutaka na ngai moko te, kasi Tata oyo azali na ngai, ye nde mutu azali kosala misala na ye. Bondima maloba na ngai, ngai nazali na Tata mpe Tata azali na ngai. Soki bondimi bongo te, bondima ata mpo na misala wana. Nazali koloba na bino ya solo, moto oyo andimi ngai akosala mpe misala oyo ngai nasalaka. Akosala kutu makambo eleki minene, pamba te ngai nazali kokende epai ya Tata. Makambo nyonso bokosenga na kombo na ngai, nakosala yango mpo te Tata azwa lokumu mpo na Mwana. Soki bosengi eloko na kombo na ngai, nakosala yango. Alleluia peuple de Dieu. Oyo ezali liloba na Nzambe oyo tozali kobenga ete sango malamu. Sango malamu ya bokonzi na likolo, ba information ya bokonzi na Nzambe Tata. Awa na mokanda na Jean, Jean 14 tobandi na 1 ti na 14, liloba na Nzambe ezotalisa biso ete Yesu azali nzela oyo ekende ti epai ya Tata. Liloba na Nzambe ezotalisa biso ete Nkolo Yesu Masiya ye nde azali nzela. Nzela yango oyo ekende, ekende wapi? Nzela yango ekende ti epai ya Tata. Apres soki okiti awa na se, bazoloba na biso ete Nkolo ye moko azoloba ete Yesu abakisi alobi, bozala mitema likolo te, bondima Nzambe, bondima mpe ngai. Awa Nkolo Yesu Masiya alobi, azoloba, azo, awa Nkolo Yesu Masiya azalaki koloba epai na bayekoli na ye mpe na bato oyo bazalaki, azalaki na bango elongo. Azalaki koloba na bango ete bozala mitema likolo te, bondima Nzambe mpe bondima ngai. Lelo oyo Nkolo Yesu Masiya azali koloba epai na ba, lelo oyo Nkolo Yesu Masiya azali koloba epai na ngai na yo ndeko. Epai na ngai, epai na ngai na yo ndeko, biso ba oyo tozali koluka elongi na Nzambe, biso ba oyo tozali kosambela. Ye azoloba na biso lelo oyo. Yango liloba oyo oyo ezokokita lelo na pokwa na lelo ezali mpe mpo na yo ndeko na ngai. Okoka kozwa, okoka kozwa un plus na bomoi na yo. Okoka kozwa part na yo ndeko na ngai. Lelo Nkolo, lelo Nkolo Yesu azokoloba epai na ngai na yo ndeko. Ye azoloba ete bozala mitema likolo te, bondima Nzambe mpe bondima ngai. Na ndako na Tata bifandelo bizali mingi. Na ndako na Tata bisika ya kofanda ezali, ezali mingi. Soki ezalaki bongo te, ndele nenga koyebisa bino yango. Lelo oyo na mokili na biso tozali kovanda, na mokili na biso ya lelo, lelo bato mingi lelo bakomi mitema likolo. Bato mingi lelo batiki liloba na Nzambe. Bato mingi lelo batiki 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 bato mingi lelo balongoli eh, balongoli kondima mpe elikya na bango epai na Nzambe. Ndenge kaka liloba na Nzambe ezoba na biso ete na mikolo ekoya to na ntango ya suka kondima ya bato mingi e, ekokoma pio. Bato mingi bato mingi bakotika makambo ya Nzambe, bato mingi bakotika nzela ya Nzambe. Mpo bato mingi bakoka susu kosirpote lisusu lokola lokola kozanga oyo kozanga oyo ya mokili oyo te, kozanga oyo tozomona na mokili, bato mingi bakoka susu kosirpote yango te. Yango lelo bato mingi lelo bakomi mitema likolo, bato mingi lelo bakomi batiki liloba na Nzambe, bakomi kokende na bandako ya banganga mpo na kokende kosimba bakisi, mpo na koluka lokumu, azwa lokumu na mokili, akoma na mbongo, akoma, akoma mutu ya bakamino ebele, akoma mutu ya baentreprise ebele. Bato mingi lelo bake kosimba bakisi na bandako ya banganga. Eloko epuse bango basimba bakisi mpo na nini? Ke mpo na mitema likolo oyo bango, oyo bango basili kokoma, bakomi mitema likolo, yango bakei na bandako ya banganga mpo na kosimba bakisi yango. Awa na pokwa na lelo, lelo Nkolo Yesu Masiya azokoloba na ngai na yo ndeko ete tozala mitema likolo te, mpo soki moto aza motema likolo, ekoki kopuse motu wana, ekoki kotinda motu wana, motu wana akende na banzela ya mabe. Mpo motema ya motu yango nde motu edirigeaka motu, motema ya motu yango motu etindaka motu. Mpo motema ezali, mpo motema ezali, e, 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 ezali mokonzi ya nzoto. Soki motema alobi sala boye, nzoto asali. Motema alobi sala boye, makolo esali. Motema nde yango nde etindaka motu. Yango Nkolo alobaki na biso ete bozala mitema likolo te. Mpo na nzela na kozala motema likolo, okoki kokende mpe na banzela ya mabe. Banzela ya mabe wana mpe eboteli yo mpe makambo mosusu oyo oyo yokanaki te okutana nango na vie. Nkolo alobaki bongo na sens que mpo na biso, alobaki bongo mpo na bayekoli kaka te, mais lelo biso oyo tozali bayekoli ya Nkolo, Nkolo azokolobela biso lelo yango na pokwa na lelo. Tozalaka mitema likolo te na makambo nyonso oyo toza nango mposa, makambo nyonso oyo tozali koluka na bandako. Ntango mosusu ozo kosala likambo moko boye, likambo yango eza kaka ya yo na Nzambe, bato mosusu bayebi yango te. Pasteur na yo mpe na eglise mpe ntango mosusu mpe ayebi yango mpe te. Likambo yo ozali kosala, ozo kosala bafere moko boye, bafere yango ntango mosusu ezosimba te. Me kozala motema likolo te ndeko na ngai. Kozala motema likolo te. Ndima kaka Nzambe mpe ndimela Nkolo Yesu Masiya ndenge ye moko asili koloba. Okomona bafere oyo ozali kosala ekosimba, ekomarche. Ntango mosusu problème eyeli bino na ndako, ntango mosusu incomprehension ekoti na ndako, ntango mosusu bozo ko comprendre te na ndako. Bozali ntango mosusu mwasi na mobali bobalana, mwasi na yo obala ye to mobali na yo obala ye, mais ozo comprendre lisusu te, akomi na makanisi mosusu. Ndeko na ngai, oyo nayebisi yo komitungisa te, kozala mpe motema likolo te, ntango mosusu ozwa makanisi mosusu. Tika, tika, tika problème wana na maboko ya Nzambe. Wana yo tiki problème wana na maboko ya Nzambe, ndima Nzambe mpe ndima Nkolo. Okomona nyonso ekokokisama, nyonso ekokende malamu. Mpo ye nde azali maître, azali maître ya temps mpe ya circonstance. Azali maître ya makambo nyonso, makambo nyonso epesameli ye. Eloko moko te Nkolo na biso alembani mpo na ko résoudre. Ye, ye, ye aza mutu, ye, ye azali, aza, tozali kobenga ye Nkolo, tozali kobenga ye Nzambe. Eloko moko te eza mpasi epai na ye, ndeko na ngai. Ndenge asili koloba na biso wana mokanda na Jean, tika ete mitema na bino mitumonana te, tika ete mitema na bino etungisama te. Bondima Nzambe mpe bondima ngai. Oyo ezali Nkolo, Nkolo Yesu moto azali koloba na biso, bandeko. Na ndako na Tata, bi, bi, na ndako na Tata bifandelo bizali mingi. Soki ezalaki bongo te, mbele nalingaki koyebisa bino yango. Nazali kokende kobongisela bino esika. Soki nazali kokende kobongisela bino esika, nakozonga lisusu kozwa bino, mpo ete esika oyo ngai nakozala, bino mpe bozala wana lokola. Oyo ezali maloba ya Nkolo, oyo ezali liloba na Nzambe. Ye alobaki, ye alobi, alobi nini? Alobi ete na ndako na Tata bifandelo bizali mingi. Elakisi ete na ndako na Tata bisika ya kofanda ezali ebele. Na ndako ya Tata yo okoki kozanga eloko te, okoki kozanga esika ya kofanda te, ndeko na ngai. Awa na mokili, awa na mokili tozali kofanda, ntango mosusu toza na ba difficulté, ntango mosusu toza na ba difficulté, ntango mosusu ya bandako, ntango mosusu ozoluka ndako, ozoluka, ozoluka esika ya kofanda, esika ya kofanda ezali te. Me Nkolo apesi, Nkolo ayebisi biso ete na ndako ya Tata bisika ya kofanda ezali ebele. Na ndako ya Tata okozanga, okozanga esika te, ndeko na ngai. Ye après alobi ete nakei kobongisela bino esika. Soki nakei kobongisa esika, nakozonga lisusu mpo na kozwa bino esika oyo ngai nazali, mpe bino mpe bozala wana. Awa sikoyo na Biblia tozomona ete moyekoli moko ya Nkolo Yesu Masiya oyo babengaka Toma, kote mosusu bazobengaka ye, bazobengaka ye lipasa. Toma alobaki na Nkolo, alobaki na Nkolo Yesu, alobaki, alobaki na Nkolo Yesu, alobaki na ye nini? Alobaki ete, alobi ete Mokonzi, esika yo ozali kokende biso toyebi to, to nzela te. Esika yo ozali kokende biso toyebi yango te. Tokoyeba nzela ndenge nini? Tozoyoka kaka ke tozoyoka kaka ozoyebisa biso ke ozokende, ozokende. Sikoyo toyebi te esika yo ozali kokende, to, toyebi yango te. Tokoyeba sikoyo nzela, nzela ya, tokoyeba sikoyo nzela ndenge nini? Awa na Biblia, Nkolo alobaki ete, alobaki na Toma ete, balobi ete Yesu alobi ete ngai nazali nzela, nazali solo mpe nazali bomoi. Nkolo Yesu Masiya alobi ete ye azali nzela, azali solo mpe azali bomoi. Moto moko te akoki kokende epai na Tata soki aleki na nzela na Nkolo Yesu Masiya te. Elakisi ete ndeko na ngai, yo mpo koma epai na Nzambe Tata, E, ekoki na yo fo leka nanu epai na Nkolo Yesu Masiya. Sima na yango yo okoma epai na, epai na Nzambe. Soki oleki epai na ye te, moye okoma epai na Nzambe ezali te. Aleluya, bandeko na ngai. Esengeli na biso fo toleka epai na Nzambe Tata. Fo toleka, fo toleka epai na ye, bongo tokokoma epai na Tata. Yango omoni soki otali na mokanda na Nzambe awa kote mosusu bazoba na biso ete bazoba na biso ete Ndenge ye moko asili koloba na ebandeli awa ete bondima Nzambe mpe bondima ngai. Mpo soki mutu andimi Nzambe, mais ondimi ondimi Nkolo Yesu Masiya te, liloba na Nzambe ezoloba na biso ete kote mosusu bazoloba na biso ete soki ondimili Nzambe, mais mwana na ye ondimi ye te, elakisi ete Nzambe mpe ondimi ye mpe te. Yango ete, yango ete ekoki na, ekoki na biso tondima Nzambe mpe tondima mpe mwana na ye. Mpo mobeko wana ye moko Tata mpenza moto apesi yango. Tata alingi ete bato ba-honore ye, bato bakumisa ye ndenge bakumi, ba, Tata alingi ete bato bakumisa mwana na ye ndenge bakumisaka ye moko Tata. Tata ye moko moto alingi, alingi likambo wana, mpe ye nde apesi mobeko wana. Yango omoni liloba na Nzambe elobi na biso ete bondima Nzambe mpe bondima ngai. Soki ondimeli Nzambe Tata, ondima mpe Nkolo Yesu Masiya, moto oyo Nzambe, Nzambe atindilaki yo, ondima mpe ye. Wana yo ondimi Tata, ondimi mpe Mwana, li, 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 makomi oyo ekokokisama mpo na yo. Yango na mokanda na Biblia awa, soki tokiti, tokomona kote mosusu bazoloba na biso awa, Yesu alobi na ye, Ngai nazali nzela, nazali solo mpe nazali bomoi. Moto moko te akoki kokende epai ya Tata soki aleki epai na ngai te. Soki boyebaki, soki boyebaki ngai mbele bolingaki koyeba mpe Tata na ngai. Banda sik'oyo boyebi, boyebi ye mpe bomoni ye. Nkolo Yesu azoloba ete soki boyebaki ngai, bolingaki mpe koyeba Tata na ngai. Banda sik'oyo boyebi ye mpe bomoni ye. Sikoyo bandeko na ngai, likambo ya kokamwa awa na Biblia, nazomona susu ndeko moko susu na bayekoli ya Nkolo Yesu Masiya, ye oyo bazalaki kobenga ete Filipe. Ye nde moto atunaki Nkolo, alobaki ete, Nkolo, lakisa biso Tata, lakisa biso Tata, e, e, ekokoka mpo na biso. Awa balobi ete Filipe alobi na ye, Mokonzi, lakisa biso Tata, bongo tokoluka eloko mosusu te. Filipe ayebisi Nkolo ete, Mokonzi, lakisa biso Tata, bongo tokoluka eloko mosusu te. Me bandeko na ngai, likambo ya kokamwa, ndenge nini Filipe akoki kotuna susu motuna ya ndenge wana epai ya Nkolo? Ngai sikoyo na bososoli oyo ya ngai, ngai sikoyo nasosoli ete malgre bango bazalaki elongo na Nkolo Yesu, bazalaki kotambola elongo na Nkolo, bazalaki kosala misala na Nzambe elongo na Nkolo, bango mpe bayebaki mpe Nkolo, bayebaki mpe bayebaki mpe Nkolo mpe malamu mpe te, bango mpe bayebaki bayebaki ye mpe malamu mpe te. Mpo soki bayebaka ye malamu, Filipe alingaki koloba likambo wana te oyo ye alobaki. Alobi mpa Nkolo ete, Mokonzi, lakisa biso Tata, bongo tokoluka eloko mosusu te. Etanke Tata ye wana oyo bango baza na ye, ndenge nyonso akoki koloba susu ke Mokonzi, lakisa biso Tata. Aleluya, bandeko na ngai. Awa Filipe alobi ndenge wana. Sikoyo tokoyoka, tokoyoka reponse ya Nkolo. Nkolo alobi nini? Yesu azongiseli ye, Filipe, banda kala nazali na bino, bongo oyebi ngai te? Moto oyo amoni ngai, amoni mpe Tata. Ndenge nini olobi, Lakisa biso Tata? Awa Nkolo alobi ete, Filipe, banda kala ngai naza na bino, naza na bino elongo. Eseke yo Filipe oyebi, oyebi nanu ngai te? Moto oyo amoni ngai, moto oyo amoni ngai Yesu, amoni mpe Tata. Me ndenge nini yo olobi ete nalesa bino Tata? Soki yo ozomona ngai, ngai Tata, Tata ngai yeyo ngai naza na bino elongo. Yo omoni nga, omoni mpe Tata. Siko ndenge nini olobi ete nalesa bino Tata? Ozondima te ete Tata azali kati na ngai mpe ngai nazali kati na Tata? Ozondima yango te? Banda kala ngai naza na bino Filipe, oyebaka ngai te? Ozomona awa Nkolo Yesu Masiya ye ye pena a se presenter pena polele epai na bayekoli. A se presentaki epai na bayekoli na tango wana, mais lelo azali ko se presenter na tango na biso lelo azali ko se presenter lelo azali ko se presenter polele epai na biso ba oyo epai na ngai na bino bandeko na ngai oyo tozali kolanda sango malamu oyo azali ko se presenter ke tata ezali ye. Ye, ye, ye azali ye, ye, ye moko kaka oyo tobengaka lokola tozobengaka ye, tozobengaka ye mwana, tozobengaka ye, tozobengaka ye nkolo, tozobengaka ye tata, tozobengaka ye Nzambe. Ye azali kaka ye moko. Mpo awa toyebi ke bayekoli bango bayebaki ye kaka, bayebelaki ye kaka na bayebelaki ye kaka na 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 bayebelaki kaka na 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 nkombo ya Nkolo to bazobenga to mokonzi. Mais sikoyo awa ase presente mpa na bango ke Tata ezali ye, mpo ayebisi Filipe, Filipe, banda kala oyo ngai naza na bino, oyebi nanu ngai te? Moto oyo amoni ngai amoni Tata. Ndenge nini yo olobi ke nalakisa bino Tata? Yango te, ndeko na ngai ya bolingo, mwana na Nzambe, libota na Nzambe, bino nyonso oyo boyebaka te ke Nkolo Yesu azali Tata, lelo oyo tozali koyeba yango ke Nkolo Yesu Masiya ye nde azali Tata. Ye nde azali Tata, ye moko nde Tata. Tata na tata, tata, tata oyo biso tobondelaka lokola ke Nzambe Tata sunga ngai, Tata ezali ye. Mpo awa alobi yango poleli. Mpo liloba na Nzambe nde yango ezali miroir na biso, biso bana na Nzambe, esika oyo tokendaka kotala malamu. Ntango mosusu likambo oyo ngai nayebi yango te, nayebi yango na Bibilia. Ntango mosusu mpe likambo yango nayoki yango na monoko ya mosali ya Nzambe, mais mpona nakende kokonfirme yango, nakokende kokonfirme yango wapi? Na Bibilia oyo nde ezali nde liloba ya Nzambe. Nde kaka liloba na Nzambe ezoloba na biso ete bozala bandimi ya Bere. Mpo mondimi ya Bere aza mondimi oyo atangaka Bibilia ntango nyonso. Aza mondimi oyo akendaka kokontrole Bibilia. Soki bapesi ye verse, ye moko na ndako ake kokontrole yango mpo amona mpenza soki mpenza ke makambo bayebisaki eza bongo to eza bongo te. Aleluya, bandeko na ngai. En tout cas, Nzambe pena apesa bino susu mayele koleka, mpo nayebi ete liloba na Nzambe ekitaki epo na biso. Apesa bino mayele ya koleka mpona bososola, bokomprendaka makambo ya Nzambe, bokomprendaka makambo ya Nzambe, makambo oyo ozotanga, mpo makambo ya Nzambe eza makambo ya molimo. Makambo ya Nzambe eza makambo ya molimo, ndeko na ngai. Awa lelo tozali koyeba mpe tozali koyekola, lelo tozoyeba ete Nkolo Yesu Masiya azali Nkolo Yesu Masiya, ye nde azali Nkolo mpe ye nde azali Tata. Tata na biso azali na likolo. Lokola losambo oyo tosalaka, Tata na biso azali na likolo, nkombo na yo ekumisama, bokonzi na yo eya, mokano na yo esalama awa na se mikolo nyonso ndenge esalamaka kuna na likolo. Pesa biso bilei oyo ekoki na biso mpo na mokolo na mokolo. Limbisa biso na masumu nyonso, na mabe nyonso, mpo ete biso mpe tokolimbisaka bato oyo basali biso mabe. Kamba biso na komekama te, kasi batela biso ntango nyonso na mabe. Losambo oyo tokosalaka, ntango tozosala losambo, Tata na biso aza na likolo, tozosala losambo direct, losambo wana ezokende epai na ye, mpo Tata nde ezali ye. Yango ndeko na ngai, mwana na Nzambe, nalingi na explique yo ntango mosusu, ntango mosusu ekozala yo oyebaka te, mpo lelo oyeba. Mpo liloba na Nzambe tozali mpona ko, toza mpona kosungana, toza mpona kosalisana. Liloba na Nzambe eyaki na mokili mpona tobombaka yango na se ya mbeto te, tobombaka yango mpe te na ba vitrine, tokomisa yango mpe lokola echantillon te. Mais liloba na Nzambe eyaki na mokili mpo totangaka yango, totangaka yango jour et nuit. Tobandi kotangaka liloba oyo butu na moi. Liloba oyo, liloba na Nzambe, liloba oyo tobandi kotangaka yango butu na moi. Zala na posa ya kotanga liloba yango, mpe zala na esengo ya kotanga yango, mpo ekobakisela yo un plus, ekobakisela yo mikolo ebele awa na mokili ya se tozali kofanda, mpo yo okozwa mayele oyo ezali kowuta epai na Nzambe, mayele na nzela ya molimo, na nzela ya Molimo Mosantu. Mpo liloba oyo ezali liloba, ezali makambo ya molimo, eza makambo ya mosuni te. Oyo naza kosolola na bino, ndeko na ngai, ezali makambo ya mosuni te, ezali makambo ya molimo. Soki tozokita awa, tokomona kote mosusu bazoloba na biso ete mutu oyo amoni ngai amoni mpe Tata. Ndenge nini olobi, Lakisa biso Tata? Ozali kondima te te ngai nazali na Tata mpe Tata azali na ngai? Nyonso Tata azali na makambo nyonso nazali koloba na bino ewutaka na ngai moko te, kasi Tata oyo azali na ngai, ye nde mutu asalaka, ye nde mutu azali kosala misala na ye. Bondima maloba na ngai, ngai nazali na Tata mpe Tata azali na ngai. Soki bondimi bongo te, bondima ata mpo na misala wana nazali kosala. ata mpo na misala wa, ata mpo na, bondi, bondima ata mpo na misala wana. Nazali koloba na bino ya, ya solo, mutu oyo andimi ngai akosala mpe akosala, akosala mpe misala oyo ngai nasalaka. Akosala kutu makambo eleki minene, pamba te ngai nazali kokende epai ya Tata. Nkolo alobi ete mutu oyo Nkolo alobi ete soki bondimi, soki bondimi, soki bondimi, soki bondimi, soki bondimi liloba na ngai te, me bondima ezala misala oyo ngai nazali kosala. Bondima ezala misala oyo ngai nazali kosala. Nayebi te moto nyonso ayebi misala oyo Nkolo Yesu Masiya asalaki awa na se na moi. Misala oyo ye asalaki, soki Nzambe azali kati na yo te, ndeko na ngai, misala na moosala yango ezali te. Esengeli ke Nzambe azala kati na yo mpo osala misala wana ye azalaki kosala. Yango tozomona ete Nzambe, Nzambe ya solo, Nzambe ya boboto azalaki kati na Nkolo na biso Yesu. Wana mpe ezotalisa misala na ye mpe ezotalisa mpe bonzambe na ye. Alobi ete moto nyonso oyo akondimaka ngai akosala misala oyo ngai nasalaka, mpe ye kutu akosala kutu koleka, mpo ete ngai nazali kokende epai na Tata. Soki ondimi Nkolo, okosala kutu misala oyo koleka kutu oyo asalaki, mpo ye azali kokende epai ya Tata. Na ntango wana azalaki koloba epai na bayekoli, me lelo ndeko na ngai aza koloba epai na ngai na yo ndeko, azoloba epai na biso. Apres na se alobi nini awa? Soki totangi tokomona ete alobi makambo nyonso bokosenga na nkombo na ngai nakosala yango mpo ete Tata azwa lokumu mpo na Mwana. Alobi ete makambo nyonso biso tokosenga na nkombo na ye, ye akosala yango mpo ete Tata, mpo ete Nzambe Tata azwa lokumu mpo na Mwana na ye. Makambo nyonso biso tokosenga, alongoli eloko te, me alobi makambo nyonso oyo tokosenga, ye, ye moko akosala yango. Oyo tokosenga, oyo tokosenga, oyo tokosenga na nkombo na ye. Yango bandeko na ngai, bandeko na ngai, tosengaka, tosengaka Nzambe na bakombo mosusu te, tosengaka na kombo na Nkolo Yesu Kristo. Wana yo ozali kosala libondeli na yo, libondeli na yo osengaka ete na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, ozosala libondeli, ozo koutilize kombo oyo, oyo, oyo Nzambe Tata apesa, apesaki biso. Wana yo ozali koutilize kombo ya mwana na ye, Nzambe Tata akopesa yo eloko nyonso oyo ozali kosenga. Ndenge mpe asili koloba awa, Soki bosengi eloko na nkombo na ngai, nakosala yango. Soki tosengi eloko na nkombo na ye, ezali soki tosengi eloko na nkombo na Yesu Masiya, Nzambe Tata sunga ngai nazwa ndako. Soki yo ondimi, okomona ke ndako wana yo osengi ekopesamela yo. Osengi ete Nzambe Tata sunga ngai nazwa libala, nakomi na age ya kobala, libala ezali te. Tata sunga ngai nazwa libala na nkombo na Yesu. Tata sunga ngai, okomona ete okozwa libala. Ozali koluka mosala, Nzambe sunga ngai nazwa mosala na nkombo na Nkolo Yesu Masiya, nkombo oyo yo opesaki biso tosengelaka. Okomona ete mosala okozwa yango. Eloko nyonso yo kosenga na nkombo na Yesu Masiya, okozwa yango ndeko na ngai. Tomijimbisama te bandeko. Toza, toza na nkombo mosusu te tokoki kosengela awa na mokili, bobele na nkombo na Yesu Masiya, nkombo oyo epesamela biso, mpe nkombo oyo elongola biso na kibowumbu, mpe nkombo oyo ekufila, nkombo oyo oyo esikola biso na nkombo na Yesu Masiya. Na nkombo na ye nde yango nde tokosengela. Mpo te bandeko na biso mingi baza mpe baza mpe bana na Nzambe, bakomi kose, bakomi kosenga, bakomi kobondela Nzambe na, ba, na bakombo mosusu, na bakombo ya bapaya, bakombo oyo Nzambe atinda bango te. Yango ntango mosusu ezopesaka trouble mpo na misala na bango. Bakomi koutilize basini mosusu, basini oyo eza, basini oyo eza ete basini wana eza ya Nzambe te. Bazo koutilize wana makambo ya Nzambe. Bandeko na ngai, tososola makambo ya Nzambe. Makambo ya Nzambe eza makambo ya molimo. Basalelaka Nzambe, basalelaka Nzambe na desordre te. Nzambe basalelaka ye, basalelaka, basalelaka Nzambe ndenge ezosengela. Liloba na Nzambe elobi ete soki mutu azangi mayele, asenga epai na Nzambe Tata oyo apesaka mayele. Nzambe Tata akopesa yo mayele. Ntango mosusu, ntango mosusu toza na mayele te ndenge ya kosalela Nzambe awa na mokili. Okoki kobondela Nzambe, Nzambe akopesa yo, akosunga yo. Deke okende kobondelaka Nzambe na bakombo mosusu, deke okende kosalaka bamakambo mosusu oyo ezali kobesa bandeko mosusu mabaku. Yango wana ete bandeko na ngai, Nzambe apambola biso biso nyonso. Tosili koyoka ba information oyo ya bokonzi na likolo, mateya oyo ya sango malamu ya bokonzi ya Nzambe Tata. Nzambe apambola biso, apambola bino mingi bandeko na ngai ya bolingo, apesa bino mayele, abatela mabota na bino, abatela ba entreprise, apesa bino nyonso oyo ezali mposa ya mitema na bino. Mpo te liloba ya Nzambe ezali liloba oyo, oyo ekopambolaka, oyo ekobatelaka, mpe oyo ekosikolaka bato, ekopesaka bato kimia, mpe ekopesaka mpe lisusu bomoi ya seko. Tika ete Nzambe, Nzambe oyo ya bolingo mpe ya boboto azala na bino mpe azala na biso biso nyonso. Na nkombo na Yesu Masiya, mpo na lelo ba information na biso ya bokonzi ya likolo tosilisi yango awa. Tobondeli na nkombo na Yesu Masiya. Seigneur, topesi yo merci mpo te ozali Nzambe, Nzambe bolingo, Nzambe ya boboto. Sika ete nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo ezala bule. Tokobengaka yo Tata, Nzambe Tata ya bana ebele. Oh mon Dieu, mon roi. Seigneur, nazali kotika bandeko na ngai nyonso oyo basili koyoka Oh, liloba oyo, Yawe Nzambe, tika ete, e, e, tika ete ebota mbuma malamu na, na mitema na bango, Yawe Nzambe. Ebakisela bango susu, Yawe Nzambe, implice, Yawe Nzambe, esika ete, Yawe Nzambe, mokonzi oyo, Yawe Nzambe, bayebaki te, Yawe Nzambe, bazwa susu, Yawe Nzambe, akoleka na, na bomoi na bango. Mpo totindelaki biso liloba oyo, liloba oyo otindelaki biso, Yawe Nzambe, Eyaki awa na mokili, Yawe Nzambe Mokonzi, mpo na bolamu na biso, mpo na kobongisa biso, Nzambe Tata, mpo te olingaki biso. Yango ete, Tata na bule, topesi yo mersi mpo yo te ozali malamu, bolingo na yo ekowumela seko. Nionso, Yawe Nzambe ya losambo na biso, ezala mpo na lokumu na yo, na kombo na kitoko ya Mwana na yo, Yesu Masiya, oyo azali Mokonzi na biso, nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Nzambe apambola biso nionso na kombo na Yesu Masiya. Pona lelo tosilisi awa. Merci na kombo na Yesu.